Le boss, Idriss Iro Kanamunga Lukoki, OL, Idriss Atek TV. Oyo ya mama Sharufa, Nelela. Muito boa noite, partout bozota labino, na pesibino mbote partout bozali. Bozola na biso en direct de Luanda, Angola. Donc lelo toza awa na Kibokolo. Donc lelo vraiment eza dans la réception au tozo sala pour na koyamba président Lik. Président Lik lelo bo komekana de kusala découverte puisque eza face à la presse. Donc eza première fois pour aleka na ba émission na biso na kati Angola, na kati Luanda. Donc c'est la première fois que j'ai que Mututu ou journaliste na kati Angola asa yamba président Lik. Alors nous avons entouré ngamo pa maté toza na ba collègue nanga donc toza wana Tatika nazawana David Ewe nazawana Choucha Lumière nazawana Jos nazawana Lutu Lapé toza na ye vraiment lelo batwa okamwa mais pourquoi présence ya ba journaliste boni bino na biso donc to mekana to landa Oyo, président Lik a memé biso awa na kati ya Luanda. Alors, yo zwata ya Rolanda émission Oyo. Problème nini Oyo, ezoleka na kati ya Luanda, président Lik Togomata a bengisi ba journaliste nyonso Oyo baza awa. Na pesi bonoit epa ya Tati Kanda. Oui, bonoit. Bonoit David Ewembe. Bonoit Choucha Lumière. Jos bonoit. Lutula bonoit. Je crois que vous avez ébélé à Rolobate, puisque Maloba, Mituna Nabiso, réponse il y a président Lik. Sans plus tarder, Torokota, président Lik Aya Awa, pour tout Meka, pour développer. Merci vraiment, bon temps, et à Hollanda, président Lik. Président Lik, à Omeka, Kokota Yowana. Voilà. Habite toujours topé Sambo de. Ouais. Azali ngana oyamba yo merci président Lik je crois que si ngana oyamba yo oui okovanda eza kiti tochaki mpona yo président Lik boni santé boni bafaire boni Luanda boni covid ezoleka nini toza na temps ya covid na biso kaka bato tout presse mobimba ndenge boye awa bacaméraman bajournaliste bino tout na biso bino ngamu na évité bino lelo nabengisi bino naza ebele oyo bokotuna ngai aleka kala bomona nga suste mais toza na temps ya covid to respecte covid malade eza na mboka eloko tokobanga lokola malade eza te mais en tout cas santé eza bien. Ok. Je crois maloba Choucha oza na mwa liloba moke moko kaka lokola baprésence na yo awa donc ye wana président Lik donc soki oza na mwa motuna oyo okotuna président Lik avant tobala. Ok, merci beaucoup. Merci à tous. Je suis Chalimia d'Angola, Kamé de l'Obaraka, que présence na biso eza marqué en Akibokolo parce que les gens qui font des films, président Lik alobi ba journaliste nyonso ba ya bolo tozali face à président Lik. Donc on met quand même pour développer na ye mingi penza toza awa pour na koyer ba président Lik. Toyebede na ba DJ ba production, toyebede ma modèle toza face na ye pour na poser la question président ya biso. Pour toyeba nini penza toyebi awa na bino na biso bokoyeba par rapport ya bakestionnaire na biso face ya président Lik on est là vraiment avec président Lik biso penza toza wana donc baréponse eza eloko banga eloko moko te par rapport obengisi biso awa yo obengisi biso président Lik zala makasi kopomba eloko te loba tobanga yango te biso tobanga te po presque ebanga eloko te donc oyo tokopose bakestion ozala censé ya korépondre nyonso donc merci. Ok, donc on a quoi peut tozonga tout là, tous moi c'est mobali. Voilà, merci la présence de la presse de Baza et puis merci à la spectateur on va être au Lamanisho. Président Lik, bonsoir, merci de la considération de l'émission mais là une grande surprise pour la mission. Vous savez que c'est la presse et les baïla pour être baraba sur la naïve à tout ma question. Moi je m'irais que la bandara première question. Mais ok, tozonga toya. Nous mutapesa na mwa liloba mo miki tozonga toya. Toya na pas Jos. Oui, bonjour tout le monde. Merci beaucoup président Lik de retrouver la journaliste de Boni. Président pour ça payer ba le Boni pour yo bégé parce que la téléspectateur bazar na Hollande biso ba bazar parti par là Hollande biso toyeba qu'est-ce qui se passe et
David Ewembe. David Ewembe de LGTV, donc, lingi kwa lobeza te ngala kusaka ndina banda bango kusola na kusani. Betoya. Na hivi ke boza pena show. Ngakusaka bango na kusola. Ke boza show fait mais bino be boyebi ke yepe ala. Et par rapport à mina lobi bongo. Liki rankine. Ala malembe yo na yebi. Et wana do fâché de. Na fâché toya. Donc na pas kati c'est bon pour me Merci beaucoup, merci les grands producteurs, président Liki, merci pour la considération. Oui, merci pour votre collègue, surtout journaliste Baza Awa. Merci pour la bateau, nous surtout pour mon acteur au besoin de la question, on est dans la télé, dans les réseaux sociaux, on a dit que vous n'avez jamais déçu dans l'émission Oyo. On évolue vraiment très bien. Merci encore une fois de plus. Voilà, wana eza ba collègue nanga na yebige, mutu na mutu azui par na ye, donc mutu na mutu azui message Oyo. En fait, ça va, tout développer déjà makambo, bino mo boyebi président Lik aza mécène, donc producteur OP asala mo makambo ebele na kati ya Luanda et monana baptiste bauta libanda baya na kati ya Luanda pe baptiste nyonso oyo bazaka abetsa bango ba conseil plusieurs fois, donc rolo ba mingité, donc président Lik aza awa pour amekana ko développer nanu et pas na ba journaliste na bino bato bozuita ya Rolanda biso alors tokendaka mwamba mwa bino boyi to yibika président Lik donc tande tozo wela parce que to komida na bata moko ya imame otoloba na lingala ya imame alors président Lik développement ya si na biso et yibike biso to yambie comme mécène donc producteur oyo asala mwa makambo asala mwa makambo ebele mais par rapport ya ba né oyo tozo kene ça fait déjà 3 ans tozo mona président Lik aza susu na marché te azosala susu baproduction te makambo tozoyeba te baproblème ne ezoleka epa président Lik alors lutula je crois tokodémarre mbala moko voilà bon question na nga babi ke bapesi nga na banda président Lik toyebi ke lelo obengisi presse mais président Lik oza mécène epesaka biso na mwa mawa makasi par rapport ya makambo oyo biso tomonaka mingi na ba Facebook président Lik yo olingi ko traiter ba faire na yo donc na kati ya ba réseaux sociaux donc et par président Lik soki mutu asali yo bolamu oloba malamu na ye te biso na tomona président Lik azokumisa mutu te mais tomona kaka ba video oyo ezalaka kaka président Lik mutu kingane oyo tozali nene tofina yo na kati ya aéroport nga mona mema yo donc oyoka donc makambo oyo olobaka mingi na kati traité bafaire na yo na kati ya réseaux sociaux pourquoi merci Lilindeke, merci na ba cameraman, merci na ba confrère tout baza awa lelo soki na bengisi bino boye bino tout boye boza soki bien faisa dépense po bino ba intéressé anano ça intérêt boya te donc na ye na tie soki information ezali tokoya soki information ezali boya kaka na intérêt toyebani biso na bino toyebani to ba mais yo pe opesa biso intérêt toyaka mpona intérêt te puisque mosala nyonso intérêt ezalaka kaka soki otuni nga question toute question mérite une réponse nakataki yo te mpe okatanga te nasepelakatine boye orépondre malgré ça naza na ebele ya koloba epui na naposa botunanga baquestion mpo selon bino nga nabunga na monde ya musique monde ya presse mais monde ya mosala na nga ya aéroport naza na lokumu c'est parce que nazo kochapeauté natondisi poto mikolo nazotondisa turquie na brésil donc wana mokingomba eyebi yango mais naza na ka moko boye oyo botunanga question oyo etuninga wana nini nazolelaka mikolo na bafacebook nazosala mosala na ngai bien mais nazolela nini boyebi yango bomoni yango na bareseau sociaux fo botunanga baquestion wana valable nakorépondre bino naza awa boyebi ke sala eza plein mpe tovandi ya moto apesi so place oyo mokolo place na remercier serge tata kibokolo oyo bobayiki o ngana ye toyokanaka te me toza bapile ya mpe oloba mpe mabe na ye toza basango te toza mpe nga na tikala kofungola église te kiongama nazoteya liloba nzambe te bino mpe nde toye awa toteya liloba nzambe te toza na biso bato ya incompréhension entre biso na biso ok mais réponse opesi biso te oyo ya kotraite bafaire site na réseaux sociaux ezalaka nini te omoni biso bacongolais biso bangala tokoma lokola ke place na biso tokoma koprendre ke non soki na lelelo boye esimbi te na kusu esimbi te na kokende kolelo na réseaux sociaux yango nabengisi bino tu mpo nalela ata na réseaux sociaux bino bokoyokelanga ata mawa bokoloba partout makambo basali nga mosusu moto wana koyoka mawa
azongiseli mai, c'est ça. David Ewen. Lutula, pardon. Qu'est-ce qui s'est passé pour Kiouba de la bonne? Donc avant tout, comme on a eu Lick, Lucas na portugais, sinon on a eu président Lick Tukumata na Yoruba. Nazala bolamu ebele, nazala mabe muke. Naye kolela devant réseaux sociaux parce que mutu oyo ngai petit frère oyo nga na confiaki trop oyo nalingaki azala na mabe na ye na mboka oyo soki bani basali mabe soki bani balobele mabe ayaka na nsima na ngai ngai natemelaka makambo wana mai tour oyo abomi ngai moko atuki ngai likonga kombo na ye Serge Kachila oyo babengaka ye nzambe nayebi soki ya bapede to ya banani c'est ça Ya mibali. Apparemment, affaire ezalaki au traité. ngai na ye totraite eloko moko te navandi epai ya mikolo oyo telema na yo chapeau ata soki otele na poche na ngai eza kovimbavimba mbongo ezomonana navandi epai selema nzombi na kati ya restaurant nazolia tozalaki ngai sido na bapeti susu namoni kaka mbala moko sido atelemi abimi après minute moke sido azongi na avandi namoni minute moke apres 3 minutes 3 minutes Serge Kachila abenga na libanda bima na bike pecho wana defendaka Serge Kachila nzambe ya mibali obino moko bobenga biso ni rendez-vous pesa liki naza libanda yaka tokutana ana bimi libanda mbango na petit nanga benga pita considération na bima bonde vie na minute oyo ozo répondre okozala makolo te ndenge nini pesanga 2,500,000 zwa car oyo natali moto azotekela ngai petit eza bamarke oyo ya bakar oyo tuleva oyo oyo bateka oyo tanaki peti na ngai mpesi ngai na 2,500,000 bivienga bakar na ngai nabimisa yango na tsomba yango nyonso tu mai bolamu oselela ngai trop protege ngai trop na mboka oyo naotekela yo kar opesanaka 2,500,000 balaki ye na peti moko kombo na ye Samuel ya chauffeur Samuel alobi non président liki zwa kar oyo eza très bien comprendre zwa yango eza très bien ah Nathalie Kachila sa tosigné papier c'est que eza lokola ke tocheke ka pepele toke na mutu kasha na virele bango mbongo bamuta virele bango mbongo oyo etikalaki ya kwanza wana Kachila lobi na wabi te lobi na wa tosigné papier nabi ke na kari na wa tosigné papier le to signé papier na confiance oui le reste etikalaki ya moke fo na pesa na maboko nakela mutu kata tosele sili tosigné lobi na moi tosigné papier ke non natekeli ka vieille faut tosala yango mikanda ezala verbal ke na miso ya l'état partout après tozosela mpo tosala na miso ya l'état na tie kar liboso ya ndako nga na bimi nafandi nazokambala moko o non mais madame azobenga nga ke non awa badiniki baye kozwa kar babi kar eza ya moyibi naboyi kachila bio vie ezongisa yango kaka seke ebeti na bipeti na ngai ebeti ndenge nini oyo te ebeti vie yo yebi kaka makambo biso tosalaka ngai nayebi baje oyo ye asalaka te ye moto alobi na ngai oyebi makambo kaka oyo ngai nasalaka eno ngai nayebi makambo oyo ye asalaka nayebi kaka eno peti moko nazalaka fane na ye bakoselaki makambo ngai nayo kotekala bakoselaka yeke ye soki akushe na fille atiaka kamera afilme yo epi tomonaka bamitaka nango me ngai nadefandaka kaka atake nazalaka fane ya peti donc soki ayo teke yango eloko above na kosomba parce que peti ngai nakotelaka ye seke ya koyelanga eloko mabe te etombe ke ti bozomona nga kofungola tika ngai nafungola ntango aye kokanga yango Samuel chauffeur na lelo oyo tozali na chasse ya mutuka na chasse ya l'homme tozoluka Kachila na Samuel baye bazwi batie kraka madame explique ngabi ntango bakomi babengi napesi bango babenga yo ngabi nakoya te mpo nayebaka mwa te kar na neza na ndako après bafungoli Samuel bakraka bakoti na kati ya kar bazwi kar Samuel ademare bakei nango or fungoli ezalaka moko nzoka basala bakopi na bango bakei nango nabengi Kachila ake nafundi epai ya leta tu ya lwana nafundi bopesa ngai kar na ngai ubie te bolakisa place kar eza o te sava
tosi babengi ngai toza koswana ye vie tya na se nazozongisolo bamilio na yo vie nazongisolo 2 millions 500 na yo ti na bambila mosusu babi oye mpe toyebi te so azoki nimero ya koto wapi ya biso koto oyo abengi azwa kotika mbongo yango le jour suivant apres wapesi une semaine na ye te 2 semaines aye kochange nimero na ye eleka su te na ndenge mpe akima nafandi bonamona video moko ebimi ye azoganga oliaka aye matibo moko oliaka ya bato yo mpe balie ya yo nde mpeso mona koti na réseaux sociaux bavi na bino na bavi na ya réseaux sociaux Ça montre déjà qu'il est conscient de ce qu'il a fait, non? Ou bien boza déjà na makambo oyo boza déjà na makambo peut-être ya bato ou bien yo ososala mpe likambo sikoyo ye mbala mosusu aprofite ke ndenge nga nasalaka na aéroport na fait voyagaka bato soki naliaka mbongo ya bato soki naliaka mbongo ya bato nazoloba devant presse mutu oyo naliaka mbongo na ye aya mpe asala nani presse devant président ligi devant presse alobaka nga mpe oliaka nga mbongo nasali miso boye c'est parce que ye soki aliaki nga mbongo te aza problème na ngai te amonana toke na justice ye na samoye ngai na justice toza na niveau ke tozoluka ye ndenge alakaka koya na ntango akomi na ntango apesaki akima azomonana te azosalaka bavideo azolobakaki naliaka ya bato ye mpe alika mpe bainvite mpe bino baloba ngai naka na posa ya ye tozalaki na frère na ngai Pichu Njembo nabengi Pichu Njembo nabi te tos pe ce temps nabengi nani bamisa tu oyo toyebi ozala na bango ozokopana tobengi bango keno boya bozwila nga solution likambo oyo namoni nakoki te na bandiko tiango na bastati bayibi ngai oyo akomona ye naza na 200 000 natie 200 000 même bino boza so bomoni ye 200 000 so boboyi 200 000 nakomatisa 300 000 ok président tokineka ezaka mpona likambo yango oyo tozomeka na kolobela yango alors est-ce que président vinganga na tuna avant yo osomba mutuka wana epai ya ye Serge Katina est-ce que osomona ye mposo aza pile petit na yo ndenge atambolaka déjà osomona ye na kara bongo bie komo frère nayebi yo ke journaliste ewuli ndeki mabe na yo soki tozalaka bien etali ngai te oyo vie privé osalaka soki na ngano tozalaka bien nakolanda nsima mokongo nango te nakolanda bien oyo ngano tozalaka nango ndenge nalandaki kaka liboso na ye nsima mokongo na ye etali ngai te epuis ya ngai akopesa kaka Ok, merci. Président Lee, ndenge naloba boye nde boye bayina papi Katila wana Serge Katila donc ndenge oza na ye kovivaka nde sans micro osoupçonne na eloko moko te mpo opesa confiance totale mipa na ye eloko na bino ya motu yango petite sere eza na mwasi mosusu aza mama na bula movivaka nde kaka eteki bula nde etali yo te yo etali kaka bolingo apesaka yo comprendre ndenge mo mpe naka ntina kimuyibi na kinini na ye bino tu boza mpe bapresse boyebi makambo na ye ngai telemake nazalaka na ye bien makambo na ye wana nayebaki ekoconcerne ngai te lokola econcerne ngai yango wana presse eza devant nga Voilà, tozongaka na sujet wana olobi avant ye abenga yo nde kozalaki mpe amelia non avant ye abenga yo merci dabima libanda moketa koti okosuspecte mpe merci de te nde naza awa nazosuspecte mutu te nakosuspecte na sido te moto ayibi ngai komona Serge Katila bayaki ye na Samuel bazwaki nga mbongo moto ayaki kozwa mutuka na ndako Samuel ngai mbongo na nga napesaki epai ya Katila naza na posa ya mbongo na nga soki naza na posa soki akopesa nga mbongo na nga te presse bokanga yango la guerre sera longue et populaire nde tokomina na populaire c'est ça Maintenant, pour se présenter déjà pour nous, qu'est-ce qu'il dit quelque chose de se présenter babengi ngai yaka towapi yo kote ya Benfica ça va tosanga te mba tosi tosindaki ne papier parce tout esi nafundi l'état tout l'état déjà ozokomprendre bango nyonso tu eza na maboko ya l'état ngasa mokolo nakosala makambo te kaka ya boyeboye te estce banda boyebi Katila banda boyebi nga estce natanga komba Katila yebi nga ma evandi kaka ndenge evandi bosoki nga na bougeon boye te koningana c'est ça donc devant caméra naza na problème moko oyo ke naza mbiaka ya mboka oyo mesa na mboka oyo moto akoyiba ngai te mpo nayibi motu te soki naliaka ya bato
moto wana aya mpe asenganga mpona okima te donc ye ndenge azomonana te seka akimi ye nde moto aliaka ya bato akolia ya ngai te c'est ça. Bon, président, soki neti amonani eke alobi na oke ana mbongo te na opesa ye ya ndenge ozolukela ye kwa ndenge ozolukela eke amonani abi ana mbongo obi abalusi dossier parce que aloba yo kosomba eloko ya moyibi teke yo koza moyibi eloko nde azoluka ye tokuta nango abenganga reseller. Est-ce que ya kobenganga reseller par rapport à quoi? Parce que ye atekemi eloko ngai na ye tosalani ya kobenganga reseller en fonction à quoi yo otekemi eloko obenga reseller. Donc question na yo atuka na sepe nango te ondire boya basosiété basosiété azotuna ezaka ateke no ifo batuna kaka question kaka mpona avantage na yo puisque toke déjà. Et ça maman a crié ma monnaie. Ce qui est là, il y a le week-end, na qui m'a quitté. Bon, non, il y a un moyo. Maintenant, on se sent monsieur. Retourne aux années. Est-ce que tu es sur Pozenga? Tant que presse, d'abord répondre à moi. Quand on a eu, Mikanda, na bombi, et Robunga pas dans le vide. Mais, na ye na fungola. Na comment autant na fungola net dans la car. Vous comprenez? Quand vous avez du pouvoir, a du courage, il y a Kobenga, chroniqueur, chroniqueuse, suis sûr de moi, c'est Moutounio surtout à Yebiago. Kachila, devant presse dans de l'Oboé, Nakoti Kayote, Oyibingai, Yango, Bandanga, la Bandanga, au sein de l'émission de la presse, Natanga communauté de la vie, et puis, Nazana Kobanga Yote, et puis Nazo Lukayo. C'est parce que Oyibinga, aux affaires Oyongai, na considéré qui na kontaka na yo mabe na yo bayelanga boyebi bie ba histoire ya mitakala na mboka oyo ke akoya akushe na yo nga nazoloba ngai kozali akushe na yo atie cameraman esi afilme yo lobi nango andi osotala nde tosalaki oyebaki na botindelanga 2 millions soko boye bandeko basi mosusu baza bakimi Paris likolo na ye tolelaka likolo siko ntongo oyebi yango ngai nakutani na shok nango te nakoloba yango te nakomi koloba mpo nga mpe na zuku ntango nayi naku wana te nakokoseka balobi o te ye bakose defendre na ndenge na ye nakosambisa ye te eza vi na ye ntango akoti ko na vi na nga yango nakomi kobimisa biloko tu oyo ngai nazalaki aveugle epai ya kachila yo ozalaki na plus confiance na ye na makambo nyonso bato baza kolobela ye azalaki na confiance nasali mpeke naza mbiaka wili ndeke na mbiaka ya mboka oyo 26 ans na mboka oyo nazalaka mpena na mboka oyo babengaka biso mpeke bakongo nakolakisa na poche na bisina na bilete okompane noke ngai navandi boye oyebi kaka nde tozalaka na yo biso no mpe tobendana kati shusha tobendana kati tobendani tokompane ke moto ayibi moto aza te ezalaki kaka tiraillement ngai na lutula tobendaki makasi bato bayebisaka na mboka lutula mutu basola lwa lutula ntango lelo lutula toza na ye mpo ezalaki archifo ndenge mo mpe ye mpe akoya mpe ndenge mpe lutula ye toza na ye ezalaki archifo ye mpe aya archifo mais namonaki neti ke question nani shusha atunaki eza bien mpo na yo peut-être ye nde azwi nana réponse nango te ndenge alobi ke soki lobi nango aye kose présente puisque lelo toyebi pete alors en attendant telefone ebungaki bobo makambo ebele en attendant yo osambwisi ye déjà na baredes sociaux olobela ye su na bapresse te problème eza nango te biso toloba oyo aye soki nete aye kose présente na mbongo siko président retour ya nini ya katilia na ndenge olobi na makambo nyonso na yalité boye aye kozala comment donc eloko nini ekosala mpo na ye nga naza na koma te na pardon te na eloko te naza na posa ya mbongo na nga nasengi nakunda nazwi te donc sololi nakunda nazwi te bapromese suka nango telefone ekangami va meme ya suka naza na message
président Lick en tout cas soki nazoka yo ozocritique nga na babandi ebele na mboka oyo soki okontinue kaka nakorépondre yo nakobosa no koza mokolo ozopense ke alingaka nga monoko naloba te naposa ya mbongo na nga bamilio na ngai sikoyo ndenge toyambi yo boye soki ye mpe aye alobi au contraire par rapport makambo oyo olobi apart na vie privé na ye tosala makambo ya motuka na yo apart makambo asalaka soki presse eyambi alobi makambo au contraire par rapport au président lobi presse nyonso to akoyamba ye ainvite mpe ngai po tozomona ye te apparemment boyebani bien parce que asali yo makambo mbongo wana eza bamio yo toyebanaki bien na lutula ntango ngai naliaki yango me nakimi yo te toke toprouve place oyo natiaki mbongo ifusila ti obote nazala bino mpo ani mpo nayebi na asili na ngai naliaka ya motu te soki contre te zwami nakocouvrir yango en bref nasengi nabengaki bino mpo nayebisa bino ke non toza bandeko bino nyonso tu bafrère bato nyonso tu naye devant caméra devant presse nasenga na bino ke kacila azongisela nga mbongo ndenge nafandi oyo plus ya 50 ans d'âge nakovanda te nazwi nafuti presse nafuti tu oyo mpo na naya kombo ya kacila na santé naleki ye na spain naleki ye na nyonso tu naleki ye na age naleki ye donc nakozwa te nabebisa mbongo na nga mpo na kacila Président, s'il vous plaît, ceux qui n'ont pas cité sur la question de tout là, parce que ceux qui m'ont tassé ma bé, ils ont la position de faiblesse. Mais si koyo, makambazo le banan dirait qu'il point faible na yo moko boye. Parce qu'ils ont qui maté. Oui, ils ont qui maté. Yo so wazo qui maté, c'est que azana yo. Yo message moko amena. On comprend. Bon poser la question moko na répondre à bien. Comment on peut ça la faire? Il y a moto yebi ni famille. D'autres frères, oui. D'autres frappes maman à Kamwango. La confiance n'exclut pas les contrôles. Confiance, c'est quoi ça là? On a dit que à quelqu'un qui a peut-être à quelqu'un d'autre. On a dit qu'à quelqu'un qui a peut-être bien à cause de tout kana ya kumbaka, bien raté. Mais en petit na. Petit na yo moni ka mutu ka moko boye bien ça na bon. Oui, mon penga na tunagi est-ce que vous mona ye na karwana? C'est ça. Confiance en moi Et ça va. La répondre, vous vous dérangez dans la réponse, ça va. Choucha lumière, Ezabou. Willy Ndeke. Confrère, on va c'est ça. Dès que ça, tu es banni. Vous en parlez. Baïbaka, nanda koute. Vous voyez, yende mutaïba, yemtaïbi. Ngana yebi neto za tuza ndako. Vous comprenez? Et mission de tout dans ça, vous savez, madame Makamba, Kachila ndako. Yo ndako, na yebi porte ndako ya Kachila na kinashishi. Yate ko na yebi ndako na yete. Na bakwe na yeba makangu na yeba situ na yebi. Soka sui problème na yaka websa na vie. Tala boyebo ngai e pa nga na pesa ki confiance na yebi ka Kachila, yebi ke mbiaka. Et puis jusqu'à présent na la confiance na ye. Ti na osala mission pour na kunda na lemi na bimisi na poisa. Eza likambo mosusu pe okokonfie moto. Ah, David Wembi bakoyi bangane. Azala na ba journaliste na basi comprendre. Soki na vie bote na pas journaliste. Ba soki ba journaliste basi ba bongi. Ngala okonfie moto tu na banga tena biaka mo. A opesa nga mbongo. Eza confiance kaka. Mais si on a bien la pédale solo de Landela. Ah, moto na. Ayebi bien. Ayebi que le connaît en fait à Géol. Soko moni muyibi na kati yo soko moni muyibi oyo bayibi na ndako na yo seke mutu moko oyo ayebi mulindeke aza na problème bakotele na ndako ayebi ke président lik na nga so na beti awa eloko moko ezaka oloba na ye asesuka nango yango asali yango wana ye po bato baza ebele kufa asala mpona mutu na ye yo kotamaka chroniqueuse non okana okoma chroniqueuse non toyebaka David Wembi cameraman lelo aza chroniqueuse
sikoyo nga nakoyeba ndenge nini ke moto nazalaka na ye moto tosolaka bien akobomanga naza nzambe na bindenge ye ayeka kosala ngo akoma akomprenaki déjà yo ayebi faiblesse na ye ayebi ke président liki akakangi na ye naosala boye ekende boye poso nalandeli apire yo oyebi ndako no oyebi na bamakamu na ye oyebi vi na ye ye mpe elingi kobaki aza pire petit na yo donc pire petit aliki vie na ye monduki elingi kobaki ayebi vie koto olandika koto oyo ovie na nga ovie na nga atema te bakisa susu langage na ye oyo alobi oyo osalaka yango mpe biso babe basali donc oliaka bavie baniki mpo ayebi yo yango na oloba soki olandeli baréponse na yo na répondre eloko nabengiseli bino eza ke mutu oyo nakonfiaki ayibi nga adetourne nga atubi nga mbeli na mokongo nazomona ye te natie 200 000 en jeu naza na mposa azongisela ngai oyo ya nga oyo akomonela ngai ye leta azoluka ye nga nazoluka ye ntango asa atubi nga mbeli na mokongo toza lisusu baninga te topanzani alors azongisa oyo ya nga ya vivre na kimia na kote na ye nga na vivre na kimia epuis nakopesa conseil na bafille oyo balingaka ye oyo boyebi mpe lisolo na ye ya mitakala bokeba toza na bandeko na biso basi oyo bakimi lwanda bake poto likolo na ye alors na ngai moko oyo nazalaki mbala mosusu kolinga ye kokotela ye naleli lokola bakanja seke aza susu motu te alors na na posa ya mbongo na nga oyo akomona kachila abengi ngai nazo kolela lisusu 947 14 50 96 kachila ayibi mbiaka ya mboka oyo puis vie oyo alingaka ye mingi alors vie asako mokolo lar na ye wana bamilio na ye ekosunga ye karo atekelaki ye 2,500,000 wana vie alingi kotia na age na ye oyo abalukaka abamonaka ya mokolo aleki bango zoka ye atiaki nga limite naleki bango te azongisi nga lisusu compteur ya zero donc tozali baconnaissance ya makasi mais ayibi connaissance ya makasi bamillion. Ok, voilà lutula, voilà, excusez, pour tout que moi tant pour vous dire ma camion sauvé dans mon na yebi na makamu oyo na si oyo qui réponse ya suka oyo président Lick alobi alors pour na makamu oyo na yebi ke batu ba ko de mekanan ko puisque omoni to lo ba so to ke mingi na to ele abiso pe moi tant ebele alors makamu oyo vraiment président Lick d'autre part na ndenge mabete je sais que oza mutu oyo ozo vivre na kati ya batu oza mwana ngola après mu bengi mbiaka donc oza donc mutu oyo batu o batu musu ebele kutu bako sutuka est-ce que makambo pena po batu musu pe bakolo bakeno eza lukuta pona nini po bayebi pe Lick ndenge azalaka ok bayebi pe ndenge Lick azalaka donc c'est que président Lick na vie to koloba na yo kaka na vie kopesaka ni wilinde confiance à 100% te puisque lelo ozolakisa biso kaka contact ya kar yango oyo bato bazokomituna mais comment Lick akosala akozwa mbongo akotinda mbongo na compte ya nani ya Kastila sans kosala ni document eza te basali kaka document ya boye papier ya contact donc oyo biso tomoni awa tomoni papier te tomoni eloko moko te po toza na presse il faut toyebisa quand même bato po bato bakotuna mais bomonaki eloko nini biso tokaa na confiance kaka ya contact est ce que badocument puisque toyebi vente ya camion ndenge ezalaka vente na camion ezalaka soki neti ozoteka camion elakisi ke non il faut bosalisa mikanda nyonso tu bosala remise ya car donc yo ozwi mikanda na oyo ya kala boke na administration bosali nyonso tu donc car ekomi ya yo alors président Lick azalaki kaka na confiance ya petit na ye alors petit na ye alobi ke etourne ye baréponse ya petit na azopesa ye yo mpe omelaka bato donc lelo mpe so basali yo ozolela nini alors yango omoni bajournaliste mpe balobaki ke seke bango so totali makambo bayebani ye mpe président Lick alobi ke aza mpena petit na nga même lelo aza kaka na confiance na ye azokontinue kaka kozala na confiance na ye alors olobi yango
Voilà, Big a retiré parole. Alors, tu développé. Nazalaki na confiance. Naye tango ayiba tunaiti. Ok. Tango ayiba. Et non, bon de beaucoup. Sobo condamné nga ko condamné nga kino. Malasima. Kosala subomote ko pesa mutu. Confiance te mutazaka la mutu. C'est ça. Mais biso absude babota biso tenike. Dako confier ka mutu. Soko yibinga. Na kolamela ngo tisu kaso na suite c'est que nzambe mutu a limité. Soko ça ya na kozongela. On a un document directeur général Maseke, Boyi Maseke, Glody Maseke. Un document qui m'a monté Zali. Ceux qui sont sociaux communes à Bic, n'a su monter tel. Il y a montre. On a reconnu monter tel. Et Tikala qui a complété un sous mon canot, il a complété un tel. Et monter tel. Et Sili. Et ça y est pour la vie montagne. Ça y est pour la montouka. Montouka, on va faire ça qui n'a pas. Tout le monde qu'on légalise dans l'État avant 3 jours, il y a un autre. Nous sommes pas. Tant que vous avez condamné, l'homme peut concourir là. Il y a un qui n'a pas voulu éviter qu'on va dire à côté. Vous comprenez? Chemise au sol local, c'est parce que donc il les a compris. Pardon, Babanda pour filer n'engageons ça la vente et on peut pas y battre Kenya. Babanda pour filer c'est. Il y en a Samuel. Là Samuel, oui, Samuel Mutateki. Mutateki, Kachila, Mutateki là. Mutu aye pour Musaka. Samuel, nous devons faire na kaka na ndako nga Samuel. OK, Samuel. Vous comprenez? Ba fanda rapporte ndako na après de la mona na chiche. Oya Samuel na ndako to vani o. Na ebite ko na sima ba stroka $10,000 ya camarade ya Serge Tata Kiboko. Voilà banane. Kachila na Samuel. Il y a des preuves. Oui, pour les parents. Na ebi 6 places au Baïba. Autant on a apparence d'ailleurs ordinateur à ça. Alors la lobby n'a pas la par la pino. Bon comme c'est la message, vous pensez la message. Place à Rosala. Aya Rosamba dans la suite na conseiller makam. Voilà, merci. Makambo nyonso ezolinga awa ezoconcerne kaka président Ligue. eza teke okangela ulikanda obe David Kanda Prince Kanda te donc biso toza awa alors mpe tokoluka mpe Serge Kachila donc toza na besoin na ye mpe toyoka ye mpo babi ke fo koyoka le dema toyo ozo comprendre alors tokomekana toverifie so Serge Kachila place ozali oza na besoin ke presse eyela yo donc bengisa biso tokosala nini tokoya wana après tokoyeba tokoyoka mpe yo ndenge nini makambo yango ezokende puisque na minute oyo moto azosambwa eza awa yo alors presse mpe eza awa presse yango ezalaka na yo peme na biso awa alors yango ezokende deja message ezokatisa message président Ligue tokenda mwa question ya suka oyo totunaki na ebandeli bana babotami ebele ata moto atie congélateur atya eza ya ngana o totikila yango epuis moto ezosala moko mikolo oyo kisi te biso toaso bata kisi mais siko baple wana ozakoya ezali yango amref kote wana esi natika makambo wana nga motema ezaka kekoya moto aza na posa ya voyage na ye akende aluki ngai nga na motinga epai général Maseke tiki bozomona ngo ezala puis eza nango très bien donc makambo tu natiki makambo babare oyo ya production eza nango ya baranki donc nakosala mosusu te c'est parce que HP oza grande personnalité non oza ngango monene mpe na kati ya mboka oyo surtout na communauté na biso ozali bongo éducateur aussi ndenge osalaka barendement de compte na bainternet oshokaka bato mosusu ya bagénération na yo te bamwa mikolo lokola yo nde bato batalaka lokwa modèle eza boye amoni biso congolais biso bakongo parce que président Ligue yo leka ntina balembi ofinga bato baviezoro
biso eza boye omona na fani awa tina oloba mpona na likambo ti sa likambo ya koleka te ona finga yo sikoyo mabusu ye koloba bongo par rapport ya ndenge ngai naza kofingama na masolo ya lwanda nabiakaki image na yo sikoyo fo nafinga yo nanu po ezoshoke ngai mpe ntango oyo okomaka eya yo te yo moko omoni makambo bakacila eyaka yo po bimisabi ngai te osali bemission ngai te donc pourquoi baza yo te okopwana bazimise yo susi nemar susi nemar toyomona oyo bandi kobeta ye suka yango te kokomprendre ke alongo susi nemar komaka mosusu kolanda biso merci mingi na délégation bacameraman tout merci mingi na Kati merci mingi na Choucha Lumière merci mingi na Zoya merci mingi epai ya Jos merci mingi na Lutula merci mingi na David Wembe merci mingi na Yemoko Toba Bayala tuza sukumana nani Michigan Nazawana Fidel Azawana merci mingi na délégation tout oyo vous allez avoir vraiment émission ezalaka merci mingi na binoto olandi émission oyo pour continuer kolanda biso toujours na émission oyo merci mingi to suki wana ciao